Solo sase mama, oh, mama, mama, ozali mama na ngai Okalongo Pierre. Mama Sylvie Mapata, place ozali, bambote ebele. Mama na Exaucé, mama na Gladi, mama oyo bazopesa vraiment baéducation malamu epa bana. Nga moko naza na bino awa, Afro House. Boya koyoka biloko vraiment ebetami na sa corona. Kisi esengaka ozotravaille nango, nandima nazwa kisi, nafanda na ndako kaka boye. Amine, Amina, Amina, eh, Amina. Kaka na ntango nasali na corona oyo, okendima kisi. Featuring nasali vraiment na Dangi, eza na studio na esili te, tozolandela yango malembe malembe. Wana eza papa oyo babandi makambo Afro House, basili oyo tozosala awa nango. Nakoki kotia biloko ya matoi, ata ngai nasali église te, nasali vraiment musique oyo bobengaka ya mokili. Yo osakana na kisi, omoni kisi ko balobaka ya Nzambe ewumelaka, ya Satana ewumelaka ta. Donc nzungu, bambote ebele ebele ebele. Papa, yo moto ozosunga ngai vraiment. Okani na yo te, mama na ngai, mama o, mama o. Moni te, bauti otambolisa nga sango mabe, hein? Oh non, nakufi, mama asali bamatanga. Angola Ultimahora.com ya ingénieur Bravo, balobi deux fois te. Donc ye ndenge aza wana, bokofanda mpena bo information bozela, mais déjà mikomeleli. Pardon, site wana tomona yango te, hein? Ingénieur Bravo, batika yo. Balobi intellectuel ya tanga, donc ozala na deux boutons, mais deux boutons emonani te na image. Donc azokomisa bato baboga, babelle fille. Donc information na source sûre. Donc ye mpo bozwa information oyo eza lokola batélé réalité, bato to États-Unis, bato Europe, bato ya monde entier, botala yango oyo site oyo. O ngai, o ngai, pardon, site aboye na tomona te. Ocomprendre yo wana, yebisa bango kaka ko basite mosusu botika biso, pardon. Basite ebele bosokolaka te, bolingaka mai te, basokolaka te, mwana asokolaka te, au secours. Salut, salut, très chers internautes, vous tous qui me suivez en ce moment, Choucha Lumière na bino bolingaka mingi d'Angola. Donc babi retour kaka ndenge ezosalaka ba makambo mikolo, santé ninganaki moke, mais non, ça va, tozongi lisusu toujours kati na émission na bino bolingaka. Émission Vamos Falar, émission Tolobela, émission Qu'on se le dise. Babi tokopanza mpenza teke, tokosolola lisusu makasi makasi na Shadar Maniga. Azongi lisusu biso pour la deuxième fois, toyebi te pour la deuxième fois azongi mpona nini. Toza vraiment na ye awa awa kaka ndenge ezalaka toujours na kati ya émission na biso Qu'on se le dise. Et je dirais encore un grand merci na baoyo nyonso balingaka toujours émission na bino oyo. Babi bobenga toujours mpona basuggestion na bino, babi bobenga mpona baremarque na bino, esalaka toujours kitoko kitoko. Et je dis merci beaucoup na baoyo bazosunga Choucha Lumière d'Angola na bamoment nyonso, na bamoment ya difficile, na bamoment nyonso kaka. Donc Choucha aza wana vraiment mpona koremercier bino. Et merci mingi lisusu na Manase Bokonga, mon fils à moi, donc babi bébé na nga. Donc je te salue là où vous êtes, et pourquoi pas à ma maman chérie. Et joyeux anniversaire à Aimé Dosingi, babi leki ya Choucha Lumière d'Angola, Aimé Dosingi Bastuber, Bastuber, mobali ya elengi, mobali ya bogar. Aimé Dosingi, joyeux anniversaire à toi. Et pourquoi pas à Christian Gole, babi the best, le king Christian Gole, je te salue. Et pourquoi pas, je dis encore merci à Pablo King, le grand déclarant, je te salue là où vous êtes. Merci pour nos sala. Donc, tozana Manig. Et je dis encore merci mingi na mon réalisateur intelligent, na combo toujours ingénieur, bravo. Babi maye na maye les sangani pesera toujours maye, zoba na buzoba soki esangani epesaka buzoba. Merci aussi également encore à Double Poche Kadi Kadi Mabokete. Double Poche, balobi mwana mwasi oyo aleki ebele na mibali na mbongo. Donc eza époque na ye, azosala makambo oyo bato bazondima. Merci. Tozongi lisusu na Shadari Maniga, Boa tarde, Shadari. Muito boa tarde, boa tarde, Xuxa Lumière. Saúde. Estou bom, só você. Sim, eu também estou boa. Yes, obrigado. Merci beaucoup Shadai, namoni yo susu bande kobenga Shusha Lumière d'Angola nangi naloba nangi naleka lisusu na émission pour la deuxième fois naloba. Donc ba internautes na biso bazolanda biso Boss Brother azolanda biso vraiment olingaki mingi mingi olobela nini mpenza na kati ya émission oyo pour la deuxième fois? Ouais, merci beaucoup. Napesi vraiment en tout cas ba boss nyonso vraiment ya Angola Ultima Hora mingi mingi, surtout ingénieur Bravo place azali, vraiment bambote ebele napesa yo mpe mbote ti. Merci beaucoup. Bambote na ngai pa Shusha Lumière. Merci Maniga. Yeah. Naye vraiment nalobela vraiment makambo na nga kaka ya ndule kaka nde kaka na mesana kwa. Ouais. Ana corona oyo vraiment nauti kosala vraiment video vraiment ya Mina. Mina, titre eza vraiment Mina. En tout cas vraiment bafana na ngai oyo bozolanda ngai, merci beaucoup place bozali, bambote ebele. Napesi bambote na ngai va vie na ngai Kumbi Kumbi place ozali, bambote ebele. Moto azosunga ngai na kati ya corona, na corona moto azosunga vraiment moto na pasi mais faut kopesa yo bambote ebele place ozali. À part ça, bafana na ngai oyo bazolanda ngai vraiment mingi mingi, nayembaki nzembo ya mama. Nazomona bozobenga nga trop mpona video, mais na dose nano video wana mwa ta moke kaka mpo nauti kosala video vraiment ya nzembo na ngai vraiment ya Mina Mina. Merci beaucoup, merci. Tozonga lisusu parce que tokokota wana mpenza, tokomeka mpe kodécortiquer pourquoi ondimi mpo ntango olekaki na émission nango olobi Lumière d'Angola na ye mpenza mpona alobela promotion sur mama, parce que noti kosala nzembo ya mama mpo bato bakanisaki ngai nakufi, mama na ngai asali mpe matanga yango nasalaki nzembo wana. Maintenant ozongi pour la deuxième fois mpona kolakisa clip. Bon, sikoyo mama opemisi yango lisusu to même moral esi ezongi nango na bato oyo bakanisaki okufaki, yango ozongi na biso susu na nzembo mosusu? Non, Shosha Lumière, nzembo ya mama eza vraiment nzembo eza vraiment na promotion. Natali tellement video oyo ya Mina mpo na mibandelaki yango. Eza vraiment bafanatiki bazela yango, je sais bien eleka déjà na ba oyo déjà 2 semaines esali vraiment na canal na biso ya Bikudu. Nasi déjà semaine oyo tozobanda nanu te, tozozela brèvement. Batindeli nga déjà message à partir de ya direction nabongama mpona brèvement. Kala mingi te bozolanda yango brèvement na YouTube, kala mingi te bakolanda. Ma nzembo ya mama vraiment clip nango mpe kala mingi te fo bazwa yango vraiment. Nzembo ya mama. Oui. Ok, clip na biso oyo na nkombo ya Mina. Donc nde tozoloba boye, bainternaute nyonso donc bozwa yango vraiment ezoleka, parce que tokoki kotya yango bongo te mpo ye asala bacontrat na ye na bachaîne ya minene ya mboka. Donc bozwa vraiment ndenge tozosolola na ye, image yango wana mpenza ezoleka. Amina, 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 eh, Amina. Mais on m'appelle Shadow Maniga. Je m'appelle Shadow Maniga. Amina, eh, Amina, Amina, eh, Amina. Kalomesh, Kalomesh. Shadai Maniga, sikoyo nzembo ya Mina wana oyembeli yango nani? Ouais, wana nazomona vraiment Christian de Peste, le grand go, le place azali, bambote ebele. Napesi vie na nga lisusu pele bambongo 1000 bi na kati ya Panama. Vie umela wana basoutien na ngai, bato bazosoutenir nga vraiment quoi. Mon père Jonke Nzongo, mon père Jonke Nzongo, papa nalakisaka elongi pamba te, me nalongoli vraiment mpo na yo place ozali, bambote ebele ebele. Oui, Shusha Lumière, Mina, bon, nayebi te na lingala, lingala pasi. Mina ah oui. Eza na portugais, tu peux Oui. parler, hein. Mina vraiment eza vraiment bombe moko boye bakunda yango na sa mabele. C'est ça. Soki oniati yango, sadi tikala no kaka wana, eh. Soki olingi kokufa, longolaka lokolo, kosanti nini ozala wana. Oui, mais ata soki oniati yango, okufa kaka na olongola na. Keba oyo yanga sikoyo okoniata no fo kotikala kaka wana, kobouge lisusu te. Omoni te bauti otambolisa nga sango mabe, hein? Oh non, nakufi, mama asali bamatanga, eza lokola bakenda koniata, bakangami wana mpo je sais bien kala mingi te bakomona nga vraiment ndenge nini nazoya. Baza kaka wana na mpe bazongi mpo bakangami kuna. Yango nazosambela vraiment Nzambe, Mina wana esimba ye kaka nake kokuta ye kuna makambo na osala oyo. Nzembo oyo ya Mina, nani azalaka nsima na yo ke derrière toi na inspiration na ba, donc nakoloba nini, na soutien? Mpo namoni ozalaka plus kotambola seul, makambo mingi ozalaka yo moko. Yango nango mpe kobimisa boye na aza mpenza nsima na yo mpo ozokende ngo mbangu mbangu trop. Ouais, eza mbangu mbangu te. Talaka likambo ya makila ezosala na moment oyo nazo travailler na mon père Jonquin Nzungu, papa place ozali, merci beaucoup mpona soutien na ye. Mwana lisusu bongo, hein, vie nanga pele bambongo. En tout cas nazobwaka bwaka bwaka yo, epesa zuwa te. Eza bato oyo bazosoutenir biso kwa bango, bato bazosoutenir ngai nde nauti kosala video yango. Bayebisi nga non, tika na video ya mama. Natiki na kosala video ya mama, natikaki na besoin na nga te, na posa na nga te. Bango nde bayebisi nga teleme nzembo oyo deja eza na marché, faut sala video mbala moko mpe eleka, apesa tokozongela video wana. Ok, ese oyebi ke mikolo okomi koloba mingi, nakomomona okomi mbanga. Yo ozalaki bongo te, yo ozalaki so oyeli merde yango na mwa clip na ngai yango oyo, mais cette fois-ci, ces derniers temps, namoni mpenza Shada Robi. Soki totie namona ozobenga mon père. Sikoyo mon père wana oyo ozobenga Manix aza mon père spirituel oyo be oyo mpenza? Donc obie mikolo bozotanga na bino, bobanga lisusu butu te, bomotanga bakombo ya bato? Non, mon père bo bino bato bolobaka français te wana yango ba bamwa badédicace moko ya bafrançais nazolokota lokota epa bato na fa na bango. Mon père nde baexplikaki ngai, nayebi te. Papa na ngai, oui, papa na ngai, papa aza papa oyo azosunga ngai na moment oyo, azotiela ngai makambo en jeu mpo nakende liboso. Aza papa na ngai, mon père. Natuni te, toza bapère spirituel ndeti ngaso nabengaka Anderson Imbi kata makambo. Donc boss na ngai Anderson Imbi akokata. Donc yo mpe na ndenge ya mosala na yo, nani mpenza oyo azosimba, oyo père na yo mpenza? Kobomba no te, eza télévision. Non, nga vraiment moto aza vraiment ya liboso vraiment na nsima na ngai eza Nzambe. Eza Nzambe. Ya mibale vraiment promotion, ya misato mon père. Nazoloba yango vraiment mon père na nga place oza, bambote ebele, Jonker Nzungu, Jonker Nzungu, papa oyo azosala ngai na makambo ya balar, makambo ya promotion, place oza, bambote ebele. Ok, so na comprendre, Jonker Nzungu aza père na ndenge finance. Ouais. Ok, Nzambe kaka moto aza nde nsima na wana makambo oyo nyonso. Ouais, Nzambe, nga natiaka Nzambe liboso. Bokoma okimaka nyonso na kombo ya Nzambe, Nzambe ya mpungu azali. Ndenge vraiment oyo ye yo osakana na kisi, omoni kisi ko balobaka ya Nzambe ewumelaka, ya Satana ewumelaka. Talaka na ntango nasali na corona oyo, okendima kisi. Ai meu Deus, minha mãe Silvia Lutukuta, ministra da Saúde angolana. Quero saber se a doença é de Deus ou de diabo. Toda hora fica em casa, fica em casa. E para nós, os pobres, como é que fica? Shaddai Maniga, John Peralta, Alessandro da Silva. Ah. Cash. Yeah, coronavírus, agora tudo fecharam, programas, escola e igreja. Essa doença parou o mundo com morte, só pensa Deus que nos protege. Tô de quarentena, só tem que comer, pra ter água pra beber, mas só tem que chover. Vivo com sete filhos, tô com dó, mulher que é pra sobreviver, tô que vender, colher, mas pica na vida gira de coitado. Estado de emergência que foi decretado, estragou meu negócio, me põe mais frustrado. Tô sempre a sofrer, ninguém tem me ajudado. Tem me criticado por eu ter zungado, e única palavra que dizem cuidado. Não queremos ter no bairro infectado, meu estado normal é ficar dispensado. Tô com tantos problemas na minha vida que às vezes me pergunto se Deus tá me vendo. Já não basta paludismo e o sida, malária, mas essa doença só quer. Se na Europa que tem tudo já foi bué de estrago, imagina aqui o que vai fazer. Mas é uma novidade que eu trago pra vós, é que Deus está nos proteger. Fique em casa, fique em casa, fique em casa. Vou ficar como? Fique em casa, fique em casa. Senão comigo não tem nada. Fique em casa, fique em casa, fique em casa. Vou ficar como? Fique em casa, fique em casa. Senão comigo não tem nada. Fique em casa, fique em casa, fique em casa. Vou ficar como? Fique em casa, fique em casa. Senão comigo não tem nada. Johnny Peralta. Kisi esengaka ozotravaille nango, nandima nazwa kisi, nafanda na ndako kaka boye. Yo oza besoin nakota. Merci beaucoup Junior Fila leader. Babi ye kuta bangaka na ye kisi te, ye mpenza alalaka na kisi, alamukaka na kisi. Donc maître Chano, je te salue, et pourquoi pas comme c'est mvwama la maintenance, balobi batia bacuba, batiaka kaka, bacubaka kaka comme c'est mvwama. Donc la maintenance, et je dirais encore, babi rendez-vous eza se moko le 13, babi le 13 toza wana de chez Joie Mort. Na kimbangu babi boya tosepela elongo avec papa Takinga. Mingi bazotuna mais Shusha Lumière, papa Takinga azalaka awa? Oui, azali na biso. Oyo nyonso amona ye kaka to ayoka kaka kombo papa Takinga, babi boya ebele, bino nyonso boya, toza wana vraiment équipe ya Angola Otma Ora mobimba na leader na bino Junior Fila akopanza teke makambo ekoleka, donc du jamais vu toujours na Junior. Et merci aussi à mon producteur oyo asungi événement oyo ekende toujours kitoko boye mpe na mopepe makasi boye lokola Pablo King, hein. Merci à toi Pablo King, le grand déclarant, et pourquoi pas aussi manager na kombo ya Marius Nkosi, manager à moi, manager intelligent aussi. Tozongi susu epa Manig, namoni vraiment na studio euti koleka awa wakala mingi te, abosali fete na Mesha Dangi. Ezalaki nini oyo otali bamise baza ebele oyo kobeta bafeaturing na bango, mais oponi na oka Mesha Dangi? Ouais, Shusha Lumière, napesi mbote epa papa na ngai Pablo King place azali. Napesi mbote epa vieux na ngai Cheko, vieux na ngai Cheko Masola. Napesi lisusu mbote epa Junior Bayano place ozali. Ouais, omoni ebele vraiment. Nga mikolo nabenga Mr Dangi te. Nga mikolo nabenga vraiment le King John. Le King John. Le King John. C'est-à-dire eza motu moko boye. King John eza moto moko boye afandaka ye moko. Ya wana vraiment papa. Seke mikolo namoni okomi koyeba mwa makambo ebele ebele. Ouais. Kasi nafanda mpe na bato na biso ya mangala ti bazokolisanga mpo bamoni nde ya bulo ezali nazokola ouais. À part ça, featuring oyo nasali vraiment na Dangi eza na studio na esili te, tozolandela yango malembe malembe. Wana eza papa oyo babandi makambo Afro House, basili oyo tozosala awa na Angola. Bato vraiment babandi makambo wana eza nde Maître Dangi. Na titre nango kombo nini? Titre nango, bayibi nga déjà 4 musique yanga na Angola. Makambo mosusu omona vraiment moya koloba yango eza te po titre déjà musicien vraiment ayebi soki bapesi ye déjà titre asakani nango tema eza nakosala yango te, mais boyebaka nabeti déjà featuring na Maître Dangi, kala mingi te bozwa yango. Oh. Okomobanga boye ndeni? Mais so bayibi, oyebaka eza ya yo ti. Non, ezalaki le jour moko nazotravaille na studio moko na Palanka. Bon, nayebaka te artiste moko boye aya wana, aye na baloyenge na ye: "Chien, vai me comprar água." Na buda ye mabe, nazongisa ye na réponse: "Quem é você?" Aye atuni lisusu: "Toma, vai me comprar água." Na buda ye fort, nayebisi na bandeli sikoyo ngai na lingala, nayebisi vraiment DJ wana nakotamba, nakoki kotanga nkombo na ye te ya DJ wana. Nayebisi vraiment: "Yebisa vraiment moto oyo eloko oyo ezotinda ngai, yebisa ye nakokende te." Nzoka ayokaka ne lingala, ape moto na biso kaka mangala, mais oyebi kaka ti, ouais. Trafic ayelaki mwa trafic. Yeah. Nzoka ntina azograve vraiment ye mpe kuna na telefone azograve. Ah, ntina abule vraiment déjà na tie, ntina abule vraiment nasala video, nayoka kaka boye bon video vraiment ya nzembo, basali deya video na nzembo oyo ngai nalingaki nasalela clip ebandi koleka. Ouais, nakoloba yango mpe nkombo na yango te mpo eya kotombola yango lisusu mpo mikolo oyo vraiment, hein? Toleka, toleka. Merci beaucoup Shadai Maniga. E tozonga lisusu mwa nsima mpona clip ya mama, nzembo ya mama. Namoni nzela abandonné yango, otiaki ka nzembo ya mama ngo ekende yo te, eyeki na mopepe nango. Mwa bana mike bazoyemba déjà nzembo wana yo Lumière dango, la clip déjà bientôt là, bazozongo sur le marché kaka bofreine na. Napesi bambote ebele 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 vraiment ya ebele epa leader na ngai, leader na ngai afande na kati ya Congo, l'artiste comédien papa place ozali, bambote ebele ebele. Shushta, bato ebele bazoaider biso, oyeba te na minute oyo vraiment baniveau ya Congo vraiment bakomi kotia mpe nzembo wana ya mama vraiment na bacomédien na bango wana, ezosalanga vraiment esengo makasi. Nzambe yango nazosenga mama Nzambe. Ok, na bascénario na bango bazolekisaka mpe. Ya naboyi te, basala yango kaka, naza na C'est ça. naza jeune talent. Na nazoya kati ya promotion. Na kati ya promotion. Merci beaucoup bato nyonso bozosala yango vraiment, en tout cas Nzambe abakisela bino ebele. We na bandone nzembo wana te, wana eza ma hymne national nayembeli mama na ngai Kalongo Pierrette. Mama place ozali, bambote ebele. Oyebi kende eza boye, eza na 5 personnes bazowelelaka video wana: "Ngai nakozala mama, ngai nakozala mama." Mama Dora. Place ozali, bambote ebele. Mama na ngai Mieze, nayebi nde nayemba yo. Famille mobimba kaka bakotisenga daya na famille ya likolo ya libanga. Bakotisenga na famille likolo ya libanga na nzembo ya mama. En tout cas, famille mama Mieze, place bozali, bambote ebele. Famille Katambi, famille Bwini, mama na ngai Anita Katambi, papa na ngai Antoine Bwini, famille nyonso nazopesa bambote. Kala mingi te bozwa vraiment video ya mama. Kala mingi te, kala mingi te, makambo déjà eye déjà bien, ezokende bien, ezomarche bien na ngolo ya Nzambe. Merci beaucoup. Je dis encore merci également aussi à toi, mon réalisateur intelligent. Est-ce que ceux qui moyens ali à balancer les gars vraiment playback oyo ya maman et puis on se retrouve tout juste après. Et ça la manasse beaucoup toujours tokos. Mama na ngai asali matanga, je déclare. Mama, mama, oh, mama, je suis vivant. Mama na ngai oh, tete Kalonji Bereta, Moussa ngai oh. Mama, je suis vivant. Nalobi umela na yo. Je suis vivant, naza na bomoi. Mai grande maka ya Pierrette, ni ya Mai Kalongo, tete Pierrette, mama na ngai Anita Katambi, mama na ngai Mies. Nakufa nakende natika bino kaka boye sans eloko, ekosimba te. Nasengi na bino bamama, bobatelanga mingimingi na mabondeli lolenge bobatelaki nga na bomwana, kobima na ntongo, kozonga na butu, nyonso wana mpo nalia, nalata, nazala bien. Oyo esengo te. Mama na nga, motema ezoki nga mindo, nabandi bampasi nyonso yo mona mpo na ngai. Nakokanisa yo na nani yo mama? Yoza nyonso ya motuya na ngai. Ata lelo nazwi mwasi ye, akokani na yo te, mama na ngai. Mama o, mama o, mama na ngai, yoza nyonso ya motuya na ngai. Mama o, mama o, mama na ngai, yoza nyonso ya motuya na ngai. És incomparável, inigualável, mulheres como tu só no espelho consigo encontrar. Tu me deste a vida, deste brilho, deste tudo que mais nenhuma mulher podia dar. Mamãe, sei que foste muito cedo, mas deixaste uma estrela que cá na terra tá brilhando. És uma deusa na terra, minha guerreira. Tu foste sempre sincera, perto de ser perfeita. Mama, yeah. Mama, mama, nalobi umela na yo. Mama, mama ya solo sase. Mama o, mama, mama, ozali mama na ngai yo. Kalongo Pierrette, umela na yo eh, mama. Mama Pata, mama pasteur, mama na Exaucé, mama na Gladi, mama Odile, mama Dora, mama Maria, tantine Kiaku, mama na Nea Tia Mbenza. Merci beaucoup, ingénieur. Bravo na régie ndenge euti koleka. Tala kaka image toujours ya mama. Babi inspiration ya bamama, bapapa mpe bazali. Oyebi ntango mandenge ozosala babiloko, bapapa mpe bazotomboka. Idée nini kaka toujours bamama? Toyebi ke bokoma koloba te, tobwaka bamama mpo bamama nde babotaka biso, bamama nde bango nde. Mama nde makambo kwa. Mama nde. Eza nango na ndenge azowa te. Mon père, hein? Timbalombi, papa nanga bamapase. Soki omoni vraiment papa abotanga, sikoyo bacomprendre te mwana abimi na ndenge na ye. Susa na ngambo na batatouage wana mimamiki so nakota na bapara nanga, nayebi te. Ngai. Nyonso eza kaka mosala, koluka kaka kozala Ndule. star na vie. Ndule. Ndule moto ezotinda. Ndule te. Nayebi soki ndule, il faut ozalaka na batatouage. Nga na artiste te, nga artiste. Nakoki kotia biloko ya matoi ata ngai nasali église te, nasali vraiment musique oyo bobengaka ya mokili. Ngai nasali église te. Ok, merci à maman, mon chéri, hein, et pourquoi pas, napesi vie na ngai Aïcha Kobi, Nzambe ya blouson, vie na ngai Aïcha Kobi, Nzambe ya blouson, babi lobi tokozala déjà na ndenge ya ba palin kuna tozoya, et pourquoi pas Denzu Mabela, mon docteur, merci parce que Choucha Lumière akomi kozongela, donc moi santé ezoya, alors mojinga wetu, donc napesi yo ba mbote ebele, na joyeux anniversaire aussi à Roland, hein, Roland garçon moko propre pembe, joyeux anniversaire à toi Roland. Tozongi lisusu maniga après le 8 abazo déconfiner biso, nini mpenza obombeli bana Angola to mpe bainternaute nyonso bakolanda yo? Ouais, bana nyonso to ya ville de Luanda, ville de Luanda, place tozali le 8, vraiment ntango bazofongola, bafongola, bafongola te, biso vraiment le 13 toza vraiment na kati ya Junior. Nga moko naza na bino awa Afro House, boya koyoka biloko vraiment ebetami na sa corona, c'est-à-dire balobi mikolo vraiment manger la reine pour que reine dans ce monde mabe mabe. En tout cas nasali musique, hein, nasali église te. En tout cas bolimbisanga. Ouais, bana nyonso tu, bana to ya Luanda, vraiment boya vraiment le 13 na kati vraiment ya Junior. Toza vraiment na événement monene, choix monene, papa na biso Takinga, artiste, musicien, comédien. Ouais, toza vraiment na show wana. Ngai yo mpe Shadai Maniga, mwana tsuka na bino mpe babengisi nga vraiment na kati événement quoi. Boya koyoka biloko ya sika ebimi vraiment na sa corona quoi. Esala vraiment bien. Boya, boya, boya ebele quoi. Ok, aux invités, hein? Ouais, naza vraiment invité vraiment na kati ya Junior. Boya koyoka nzembo ya mama oyo ezoya na mopepe, oyo ekosala makambo ya minene na kati ya monde. Ok, merci beaucoup Maniga et nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre mission. Tolobaki lelo mpenza tokolobisa ebele te, tokomekaka kosolola na ye par rapport ya clip na ye oyo auti kosala na nkombo ya Nima, hein, titre nango Mina. Pe tolobeli mwa moke featuring oyo asali na Maître Dangi, abi abombi titre wana par rapport bato bazoyiba banzembo ne mingimingi na studio. E na suka wana tolobeli mpe kaka ndenge ezalaki makambo ya mama, kaka ndenge ezalaka, alobi clip bientôt bokozwa mpenza clip wana après le confinement oyo. Aza invité le 13, le 13 bainvité na événement ya Papa Takinga, donc il est là vraiment avec nous, abengisi bino boya parce que bokozwa oyo ezali banzembo oyo bino bolingaka, oyo mission na bino abi bopesa toujours confiance. Et j'en profite l'occasion toujours ya koremercier ba oyo nyonso balingaka ngai lokola Boss Brother. Nazongi lisusu Jibo Muzombo, ngai na problème nini Jibo Muzombo, ozokoka komona Choucha Lumière d'Angola te, vie na ngai Jibo mona bazombo, donc Choucha Lumière apesi yo bambote ebele esika wana ozo, pourquoi pas Agola, napesi yo bambote ebele Gola, napesi bambote na nga mingi na papa na nga Pablo Takinga. Pablo Takinga, merci vraiment mpona oyo osali vraiment Pablo Takinga, napesi yo mbote ebele ebele vraiment. Nakopesa bambote na nga, bocomprendre toujours biso ezalaka kaka boye. Ma maman chérie, hein, nazongi lisusu maman chérie Francisca Bosana, et joyeux anniversaire à Aimé Dosingi, mon petit frère propre, Babi Bastuber, Bastuber, napesi yo, na souhaité toujours ba joyeux anniversaire à toi. Et nazongi lisusu Shadai Maniga, en mot de la fin na yo. yo na ba oyo ba nyonso balingaka yo, ba s'attendre na nini, que ba fans na yo baza wana, ba oyo mpenza bavandaka, balandaka mpe nzembo na yo. Okozala na moto mosusu asepelaka na yo aza, mais eza mpenza moto mosusu azalaka mpenza fan kaka ya Shadai. Donc un mot de la fin na bango oyo bazolanda yo. Ouais, surtout bafana awa, oyebisinga soki bafana nga vraiment, bafana vraiment ya bamasa, nabenga bino bafana. Bafan. Bafana nga nabenga bango bafani te, mais bafana bango nde bazotekaka nga. Hey, bambote na bino ebele, natindeli bino kaka bambote ebele. Napesi moto nyonso azosepela na mosala na ngai bambote ebele place ozali. Ouais, nazolela kaka soutien, hein? Mon boss Shusha Maboko Banke, mon v, nazolela mingi v clip vraiment ya mama yango. Boya botia maboko, boya botia maboko, esala vraiment bien. Namoni bongo sexe tata kibokolo etie mvwama na kati ya congolaise. Nayemona lisusu bongo vie na nga Gracie ya lengolengo, mon vie wana. Bato basoutenir nga, faut kosaluaka bango. Nakobwaka yo ndenge nini? Ozozwaka mosala okala na baje, nga mpe nazoyoka na baja olela libanga. Nakobwaka yo ndenge nini? Ngai ye liboso ya caméra, ingénieur Bravo, napesi ye ka mbote na yo. Mama na ngai Kalongo Pierrette ebele. Ah. Chéri na ngai, nakobwaka bebe na ngai ata bomonaka ye te, mais toyoke kaka. Chéri na ngai, bambote ebele ebele place ozali. Awa na kombo te. Kombo na chéri na nga, chéri na nga. En tout cas, kozala na mobali artiste ezalaka boye. Kombo na ye chéri na ngai, bambote ebele, chéri na ngai, bambote ebele. Napesi mama na ngai, mama na ngai Kalongo Pierrette, My grande maka ya Pierrette, bambote ebele ebele ebele. Maniga, namoni oyo na kati ya libanga awa, parce que bino na kudo bobwakaka te, mais ntango ozobwaka na nzembo ya mama, namoni obwaki mama Sylvie Mampata. Bamama baza ebele, ata babiso bashusha numero mpe toaka bamama ti mondimi obwaka mama Sylvie Mampata ya Werason ekoko. Non, Shosha Lumière, omoni mama Sylvie Mapata place ozali, bambote ebele. Mama na Exaucé, mama na Gladi, mama oyo bazopesa vraiment baéducation malamu epa bana. Tala Exaucé auti kosisa vraiment licence, vraiment eza vraiment esengo ebele. Vraiment omoni nkombo ya Sylvie Mapata eza bakombo moko vraiment eza na Afrique awa, na monde, pardon, mpo okozala mpe na mwa débat vraiment na chéri. Soki kaka obandi kobelele bakombo nyonso, Mantsanga, Mangedit, Antoinette, akoyoka yo te. Mais soki olobi kaka mama Pata, mama pasteur, akoyoka. Merci mama, umela place ozali, akoyoka yo. Merci beaucoup, merci Maniga Shadar. Donc, et la occasion de féliciter toujours couple Makanda Werason, donc Yann Noël et Maman Sylvie Mampata, donc une éducation toujours ya bana, donc la féliciter. Et pourquoi pas aussi ya Emoko vraiment Exaucé Ngiama, donc bah, félicitations à toi Babi Bendele toujours ya mboka, donc mosala toujours ezokende. Totelema moke. Maniga, oza na eloko ya koloba? Parce que tokomi moso na suka, parce que lelo nazalaki ka boya j'ai des palin, ingénieur Bravo, nazali mpenza ndenge ya palin malgré santé etumisaki ye. Okomi Shusha Lumière d'Angola nde nini? Biso toyebelako na boye te te. J'ai de Palestine, mwa toka ndenge ezalaki kaka. Maniga ye kaka tobetabetaka ndenge ezalaka kaka. Un mot na yo, parce que nga na chute, hein, na chute. Donc tozala na bambote na mwa deux personnes mpo naotika plateau mpenza. Ouais, napesi vraiment bambote na ngai ebele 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 epa papa na ngai, hein? Mon vieux, mon père Jonken Nzungu, Jonken Nzungu, bambote ebele ebele ebele. Papa, yo moto ozosunga ngai vraiment, boye nde ezalaka. Naleli to alobi eh, mwana na comprendre, oza na boulot. Ntango nake kaka nayokisi nzembo ya mama, alobi ni a ni o. Nalobi te kaka yo, babosi boza ebele, boya bosunga petit. Naza petit na bino ya Bakongo, hein? Na petit na bino lelo mpe nga mpe nakoki kopela. Vie eza molai, vie bosunga ngai, bosunga ngai, ezala vraiment ebele, vraiment esala bien pra. Merci beaucoup Shada, merci très chers internautes. Kande tolobaki na ebandeli toyambelaki bino mission na bino na kombo ya Manig Shadary. Et je dis également merci mingi na ba oyo nyonso balingaka toujours Shusha Lumière na bino hein, ba benganga anti-stress même si tu es stressé, tango omoni déjà lumière d'Angola donc okomi noka moto akoseka. Et merci mingi également na vie na ngai Serge Bwana Solution. Nga no tozalaka même moral donc Serge Bwana et pourquoi pas Docteur Alphonse ba bienvenue na bino yango wana le 13 parce que bobima Shusha te sikoyo ndenge nini eza na eza mpona bino nyonso donc nabengisi bino nyonso. Pourquoi pas, je dis encore merci na Bernard Bisalou et pourquoi pas papa Mama Jolise ma Pedro, je te salue, excuse-moi yo donc bambote ebele à mon pasteur Guy Kabila, fou de Jésus, balobi mutu oyo Nzambe ayokaka mpe Nzambe ayebi na kati ya bapasteur yanga nayebi ka fou de Jésus Kabila. Donc je te salue na ba oyo nyonso vraiment bapesaka nga confiance, bocontinue toujours kopesaka nga confiance parce que mosala oyo okokende toujours liboso. Merci boss brother, merci boss brother ingénieur bravo et merci équipe technique mobimba ya biso ya Angola oyo tumaoka na bajournaliste, bachroniqueuse, bachroniqueur, biso nyonso bambote ebele ebele. E nalobi na kati na biso awa na Bros Brother na chaîne moko oyo ekangi monde entier, babi chaque jeudi à partir ya 11h bokozwa Shusha Lumière na bino, émission na nga. Chaque jeudi bokozwa émission Conseil 10 na bino, a rediffusion na biso dimanche à partir ya 19h. Bozana donc ya biso erataka te, bolanda lumière na bino yeyo. Vraiment merci, on se retrouve à la prochaine sur ce numéro hein, po benga benga. Allez, bye.